Oui, merci na bandeko nyonso bozwami libanda, boza mpe na Congo, botalaka biso babi tindika tindika, botalaka biso même na baprovince, même partout intérieur mpe ya ville ya Kinshasa, botalaka biso babi boza partout à travers le monde, bozotala toujours biso. Yannick Stopir aza na toujours mpona koinforme bino, mpona kopesa bino banews nyonso toelekaka. Me lelo tozoswala na mwana mboka Yawe oyo aza analyste politique indépendant par rapport ya situation politique eza koleka na mboka na biso. Afati napesa invité na ngai maloba, napesi no merci na bandeko batiaka biso po merci na équipe technique na nga. Namoni Mustapha Malembe, namoni mpe Mike Luzoladio, bayi toujours toza na bango wana. Chaque jour tozokita, tozobunda mpona kosepelisa bino bandeko bozotala biso partout. Mpe merci ya Papi Keli, Rifa Kisombe, Rifa Kisombe na Papi Keli. Merci na bandeko ozami ebele, Lise Matondo, mama na Grâce, Toto Diafo Bokofo, c'est le maire de l'île. Et puis merci à tantine Mado Mundeke, tantine Nathalie Mundeke, Ogalang Lord Motema Bijou Tati, babi mon vieux Kwami Chaka, Ogalang Lord Motema Bijou Tati, ope batiaka biso mpo bandeko boza ebele botalaka tindika tindika. Merci ya Nono Makangila, merci na Mima wetu Ebela Dinganga. Toza déjà na mwana mboka Yawe oyo aza analyste politique. Mbote ndeko. Mbote ndeko Yannick. Boni santé? Ouais, ça va très bien, talaka nde to ça va. Ndenge toza oye kose présenter, oza okoza nga na présenter déjà, mais mo soko olobi ozala mieux par rapport bandeko bacomprendre yo. Mais oui, nga Yahweh, analyste politique indépendant, na congolais, né grandi. Tozoloba mpona mboka na biso. Moni makambo etali politique etalaka motu nyonso. Parce que soki oboyi politique, politique asokipe na même na tombe. Merci beaucoup. Olobi eloko moza très important, bandeko mpe batali biso azosepela déjà. Mais mwana mboka, situation politique ya RDC, tozokende wapi? Tozokende na chaos bi eza nini? Mpe toza déjà na chaos? Ndeko, nakolobela oyo eza mpasi mingi, eya mpasi mingi. Chaos oyo tolinga okota na kati eza bato oyo baa na pouvoir na maboko na bango. Donc bandeko na biso bautaki kokamba, oyo tobengaka bandeko ya majorité, bango nde balingi okotisa mboka na chaos. Alors na moment oyo toya nango, soki tokoti na chaos, eza mpasi mpo tozala lisusu ya kotelema, parce que ozala situation moko très critique oyo même na bato bakomema bato na chaos, na bato bakolinga tokota na chaos, bakoka même pas korelever mutu lisusu. Voilà. Voilà, mais parce que po tolongwa na chaos wana, ezosenga nini? Maponami kaka oyo ezosenga tokende na transition? Non, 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 pour l'instant likambo ya transition eza mpenza mpasi. Transition, bato baoanime transition na statut nini? Ouais, parce que toleki déjà, gouvernement eza hors mandat. Donc pouvoir nyonso toza nango na mboka eza exécutif, législatif, toba hors mandat. Donc le plus important eza toorganiser élection, élection moko eza démocratique, bapermettre batika congolais tout aza libre ya koya. Omoni, omoni oyo alingi kocompétir, omoni élection ya compétition, on sous-entend mutu tu azowelela ngai ngai ngai, tobi te, toya epa peuple akabola biso. Alors il faut batikaki élection moko ezala démocratique, peuple, peuple akoka kose choisir bato oyo alingi baanime bainstitution nyonso ya mboka. Ezala te ke groupe ya bato moko boye. Vous savez, ya na epai na biso neti mwa groupe ya bato moko boye baluki bakanga mboka en otage. Même baosala mabe mpo na bango, baosala malamu. Donc baabandonne population na triste sort na ye. Alors c'est là omona biso na bango tozoyokana te. Alors mpo na kobima na kati ya mbilinga mbilinga mobulu oyo, il faut élection ezala organisée. Bango mpe bazoya mpe kende, tozokende na chaos. Bato oyobi ke no bazokanga, bazokanga, bazoconfectionne neti pouvoir ndenge ozoloba. Mais ils le savent, eza politique ya ordre par le chaos. Donc balingi batya chaos. Omoni bapyromane, nga traitaka bango neti bapyromane. Pyromane ya moto apelisi moto, ntango moto ebandi kozika kai wana, ye abima neti sapeur pompier, moto malamu aye koboma moto. Donc ils sont comme ça, balingi bamema bato na situation moko boye, après bamema bato na bapiste ya badialogue. Omoni, entre temps so oyoki bango o te, biso tolingi dialogue te, dialogue ekozala lisu te. Mais bango nde bazolukaka dialogue ezala, parce que biso bato toya baanalyste proche ya opposition, omonaki vision na biso tout eza unanime, tokenda na élection. Mais il faut j'ai libre arbitrage, moi, hein, moi partialité, égalité ezala na jeu. Mais yo ozokondamne trop bandeko ya majorité, mais majorité babikende tokende na mapona mapona mikoza a na décembre awa, ayesi bandeko base prépare. Mais tozomona bandeko nde opposition baza koganga o machine à voter, tobo biloko boye tobo. Mais mon frère, omoni machine à voter eza l'une des modalités ya kosala élection, ya kosala vote. Alors omoni, vote ezali neti jeu. Jeu ezalaki déjà na barèglement oyo ezalaki déterminé. Bachangeaka règle te au cours ya compétition. Mo ndenge Coupe du monde ebetama bo, mbala moko tobeti match, tokóma na katikati, babi te, na prolongation moto atie but, mort subite, match evide. Or na avant compétition bavotaki yango te. Ye kaka parce bakomi na bula, ah, neti Maroc bazomene ye, soki atie kaka but, agagner, match esila. Donc c'est ça eloko balingi osala. Yango wana eyaki prévu te, eyaki prévu te. Omoni makambo wana ya pasi. Même baconcepteur ya machine wana, pays concepteur ya machine, babi te, baconseiller na bacongolais mpo élection na bino ezala bien, boutiliser yango te. Eza communauté internationale, bautiliser yango te. Mais Corneille Nanga os'accroche na machine. Omoni ya technologie moko boye ya haut niveau oyo esengaka koexpérimenter yango petit à petit. Eya modèle ya machine oyo bopesi bango idée ya conception, mais baexpérimente yango te. Alors tala na bamboka tu baélection, obike na États-Unis, entre Bush na Al Gore, obike désordre esala makasi. Baya koproclamer élection un mois après mpo na machine à voter. So osali constant, lelo bapays oyo bautilisaka machine à voter bakomi koabandonner yango au profit ya vote ordinaire, pour dire que machine à voter eza machine. Mais problème eza ke so babe yango ya vote électronique, babe vote électronique te. Alors juma oyo na meko recadre moto bapon ya problème, peut-être ya guerre ya baconcept. Vote tout oyo ezali intervention ya machine ya na kati ekomi électronique, parce que informatique ya électronique. Bon, babiloko mwa ndenge. Alors eloko wana, il faut bato baza suffisamment na maîtrise ya électronique, ya internet, po voter. Je vais te dire, ngai natambola mwana Congo, bacoin ti coin na bavillage, oyo ke motu mosusu ata telefone, ata na Kinshasa oyo, motu mosusu telefone tactile ayebi outiliser yango bien te. Sikoyo, à plus forte raison sikoyo informatique mo na niveau moko élevé, ke moto akende mpona candidat na ye, osélectionner président, osélectionner député national, osélectionner député soki provincial soki, c'est très difficile et ça passe. Et automatiquement moi sec vote eza secret. Automatiquement ebanda osenga intervention mutu moko aza na guide, donc vote ekozala lisusu secret te. Guide bamosusu mpe ke aza contre candidat ozovote mpa kotya. Influencé. Donc monaka eza lisusu scrutin secret te, ekomi neti vote à main levée. Yango tolobelaki Corneille Nanga, tika machine à voter, parce que preuve en est, jusqu'à preuve du contraire, non, batindi banini te ya bacandidat, balogo banini, bacandidat ndeni baotia kombo na ye na non, basali commande même ya babulletin de vote te. Donc eya plus pratique, otiki bosali commande, eya plus facile, ça ne change rien. Mpona nini baos'accrocher? Parce que eya neti match ya football, deux équipes se présenter sur le terrain, il faut bas'attendre si règlement oyo régi bango. So bamosusu oyo babuki règlement na ya mabe, arbitre oyo baote eza kaka bien, il faut bobeta kaka. Tuka ndeko vena azokende biso vena malamu. Bandeko bazotala biso, nayebiki bakocomprendre. Mais par rapport ya makambo nde ezokema mponami, tomoniki bandeko ya majorité baza mpena mobilisé mpena kende faut élection esalama. Tomoni mpe bazosala batournée, baza mpena bazomobiliser kende faut maponami esalama, tandis que opposition baza mwa timide na coin na bango. Mais est ce que maponami mpena ekozala vraiment na décembre? Non, maponami ekozala. Soki olobi ke opposition baoso baza mobilisé te, baorganiser te, c'est faux. Tomoni baplateforme, bato na bato balance baplateforme. Tomonaki assemble na bato na ye, Moïse Katumbi na bato tu baza na ye na ezalaki budget ya 100 milliards de dollars. Mais oyebi ke na Congo, mpona komobiliser 100 milliards de dollars par an, eza facile. Facile par rapport ani démontrer biso. Mais na odémontrer yo, na odémontrer yo, mon cher. Tala, moni Congo ya na mbongo. Natuna question moko: mbongo ya DGD ekendaka wapi? Mbongo OFIDA ya DG ekendaka wapi? Mbongo baprime otu, badroit otu ezala na basociété minier bani, ekendaka na poche ya baindividu. Mbongo ya SNEL ekendaka na poche ya baPPRD. Alors tu wana mbongo ya komobiliser, osala budget ya l'État, yango wana. Détrompe-toi, il y a pas longtemps, ministre moko azalaka wana, nani, l'autre là qui venait de partir étant que ministre économie, abi bon, Congo yaka mbongo ezocircule na maboko ya bato ya plus de 70 milliards de dollars par an na maboko ya bato. Tosala effort, tomobiliser yango. Mais on a fait partie les messieurs, j'étais leno mpona kobomba mwa personnalité ya moto. Moto wana alongwa ministre bongo parce que akoki na volonté ka mobiliser mbongo wana na maboko ya bato. Donc c'est facile na Congo komobiliser 100 milliards de dollars. Il y a volonté politique, il y a problème ya volonté politique. Komobiliser 100 milliards de dollars, c'est facile. Moi, je crois ces messieurs, je crois ces messieurs. Mais par rapport mpe ya candidat commun ya opposition, mwana teke ezalaki déjà ke no moto tomonaki ezalaki domi, ezalaki mwana mboka Moïse Katumbi. Mais tomoni sorti ya ndeko Jean Pierre Bemba, c'est comme si calcul pene ekomi comme eperturbe makambo surtout ya opposition. Non, eperturbe makambo opposition te. Par contre, eperturbe nde majorité. Mpe majorité ndeni mpona tobayaki keno moto azalaki candidat, tobonomonaka azalaki influent makasi na opposition, azalaki Moïse Katumbi. Oui, non, non, à l'absence ya Jean Pierre Bemba, ntango omoni, ntango Tshisekedi, papa Tshisekedi azalaki, fe Tshisekedi azalaki ando pese, et après mort ya Etienne Tshisekedi, mwa vide moko yaki na mwa motu mpenza, carrière mpenza oka kobousculer majorité azalaki te. Alors à un moment donné, tomoni Katumbi atie mutu oyi badossier to bacréele ka, parce que omoni, tala mon cher, omoni na vie, soki opezaka te, jamais omona mutu moko bo ameka kotiela yo mwa kalo aotya yo. So omoni mutu bakoma otya ye ka yake, bayebi poids na ye de quoi. So omoni baotya mwa te, akoma kote ante afranchi ligne oyo te, bayebi ke bayebi force na. Alors ntango Bemba ye kobima, badonne change. Tobanda omona bato mo boye na nzela bakomi "Notre candidat Joseph Kabila, troisième mandat". Bapesa bathéorie moko ya pambapamba na batélévision, ainsi de suite. Mais so omoni, depuis sorti ya Bemba, calcul na bango to change, badiscours na bango change, pour dire que bango à 6 mois des élections baa na candidat président te. Mais bolobaki bokorapporter élection na baniveau nyonso. Non, non, bango nde baobanga élection. Stratégie mpona baaffaiblir peut-être baadversaire. Ya stratégie te, ndeko nanga, ndeko yaniki. Omoni, candidat babengaka ya poteau politique. Poteau politique aya neti ya na marketing politique. Ya candidat neti poteau politique oyo faut botravailler image na ye. Peut-être omoni mutu ndenge apesa exemple mo neti na France, Macron aye, bakanisaki te na France na Parti socialiste avant alongwa. Mais ntango alongwe, abikende oza candidat na bato na ye, basali mouvement na bango, basali mouvement na bango, bandi oévolue. Et c'est là où babandi kotravailler image na ye, bandi kofaçonner image na ye, babandi koprésenter bapoint positif na ye. Donc akomi koloba, azoleka. Ça pris du temps po bato bakocomprendre idée na ye, pensée politique na ye, eloko nini ye alingi komema ya sika. Et c'est par là où amekaki koconvaincre bato aovote, akomi élu président. Mais à 6 mois botravaille image ya bato, soki boenvisage tricherie te, ya impossible. Oyo mpo nani basali bongo na idée na yango, bandomonaka ke le président Joseph Kabila akozala représenter lisu comme candidat na bango, des trucs un peu comme ça. Mais eza impossible. Or so tomoni na opposition, mwana mboka Félix Tshisekedi na congrès ya UDPS, UDPS eprésentaki comme candidat président. Tomoni ndeko Martin Fayulu alobaki candidat président. Tomoni ensemble, Moïse Katumbi ya président et probablement Eza kaka mpe teke, ndeko, eza kaka teke majorité bango moko balobi teke babombi candidat bango. MLC mpe balakisi mpe candidat na bango. Non, non, le MLC, ce problème, c'est quoi? MLC ezalaki bo na absence ya Bemba, MLC alingi ozala na candidat président te, si je me trompe pas. Balobaki batia bacandidat baniveau nyonso. Ouais, parce que MLC abandaki koenvisager toujours ke ti tokóma na élection, Jean Pierre Bemba obima. Baki parce que ntango basalaki appel na procès na ye, bazalaki sûr na baargument na bango. Bakotisaki ke argument soki bakati makambo, candidat na biso akobima, donc opermettre biso tozala na candidat. Alors maintenant baozela après le 12 juillet awa ndeni bakoyeba nde mona basala congrès na bango bientôt là, nde sikoyo mwana mboka Jean Pierre Bemba bakoprésent. Alors même Bemba avant bima, j'espère que Félix na Moïse Katumbi bakende otala ye na prison. Kamerhe azalaki na ye, bazotravailler sur déjà sur probabilité ya kozala na candidat unique. Alors candidat unique wana, okofanda te kaka bofandi na kiti boye te, yo candidat unique. Ntango bosilisa makambo wana tu, aye bayokani, bon, vi poids na yo, yo ozala candidat unique. Mais na obele au finish, ma opposition ekozala na candidat moko mpe akobattre. Est-ce que c'est possible que Jean Pierre pas postuler? Mais pourquoi pas? Un Congolais, un sénateur. Eza nani na CP en plus mpe mpona barôlement ma bacarte ebele na CENI. Est ce que CENI akovalide te candidature na ye? Non, non, le problème, c'est quoi? Un candidat, même soki osenrolaki te, ntango okende kodéposer candidature na yo, c'est à ce moment là que baenrôle yo directement, même na législatif, même na provincial. Même jour eza possible? Oui, ntango oya odéposer candidature na yo, baenrôle yo même jour. Ya possible, même soki obungisaki carte électeur, bakosalela yo duplicata. Même na députation provinciale, soki osenrôlaki te, oye oke kodéposer candidature, loi epermettre baenrôle yo. Ndeko, par rapport ya profil ya candidat nde bazolobaka no, faut kotala casier judiciaire. Tomoni ndeko Moïse Katumbi kote mpe makambo ndenge eza ebele, makambo bapasseport, nationalité. Soki ozongi makambo mwana mboka Moïse Katumbi, déjà tozoka mpe totaki bajournaliste, tosali bainvestigation ke no, akendaki kobima ne mpe ezalaki sorti moko ya bien te. Faut azalaki na dossier na niveau ya justice awa. Mon cher, omoni mabe ya mboka na biso, c'est quoi? Na mboka na biso, na régime oyo touta, oyo toza nango, soki ozolia na bango, oya motu malamu, mais jour okopartage kaka avis moko contraire na bango, wakomi kaka na divergence ya d'idée na bango, okomi ennemi. Et c'est ce que basali na Moïse Katumbi. Esali na Moïse Katumbi ye moko te. Wapi baFrancis Kalombo? BaFrancis Kalombo babimi na mboka en catastrophe. Moïse Katumbi abimi en catastrophe. Et puis kobima Moïse Katumbi ate akimaki, abimi, baautorisaki akende kozwa soin avec omoni dossier wana, badossier Moïse Katumbi na justice. Mon cher, tozala mwa bahumain. Bobi ke ya problème ya spoliation ya ndako, spoliation ya ndako. Ndako wana, mokolo ndako Katebe Katoto, grand frère Moïse Katumbi. Mais soki sujet grec wana ekomi likambo ya ndako, mais akende oluka Katebe Katoto, parce que Katebe Katoto aloba na TV: "Ndako eza yanga, eza ya Moïse te." Siko bolandela ye, nomonake contre ye dossier eza te. Ya nationalité ezalaki gouvernement te, nationalité eza mpena keno journaliste asali bainvestigation, journaliste ya Jeune Afrique ayebi keno Moïse Katumbi italien, ya tuko mpe ya passeport ebimi na Belgique. Ndeko na ngai, omoni, Congolais autochtone bokopimela ye nationalité te. Omoni ndenge naza lelo bo na awa, admettons que soki na Congolais né d'origine, né grandi, Moïse Katumbi a Congolais né, grandi na Congo, atangi na Congo, asali vie na Congo, nayebi te. Bon, nga na certifie yango te ke aza na passeport italien ou bien aza na nationalité italienne, je ne crois pas. Mais soki ke même akomaki italien, soki orenonce, le fait kaka ya korenonce ke ngai naza Congolais, parce que babi nationalité congolaise, c'est ligne et exclusive, okodétenir yango te concurremment na nationalité mosusu. Mais soki orenonce peut-être na nationalité mosusu, deuxième nationalité bando odétenir, automatiquement ozongi Congolais. Oyo osali droit, bapesi nini na Moïse Katumbi azalaki, n'est-ce pas, azalaki na passeport ntango abimaki Congo, na passeport congolais. Sikoyo azwaki yango ndenge nini? Azalaki gouverneur ndenge nini? Moïse azalaki na bango na majorité, azalaki gouverneur ndenge nini? Faut totala makambo mosusu eza balingo endormi bato debout, kosaka na esprit ya bato. Ça, c'est blague avec les gens. Merci beaucoup, ndeko. Tozwaki yo interview ya show par rapport à masolo na biso. Toyebi kozonga lisusu na plateau na biso kaka na micro na biso. Tindika tindika, mot de la fin na bandeko to batali yo, koyebisa bango nini bazolanda na miso, baza na diaspora partout à travers le monde. Vraiment, eloko na osenga na bandeko na ngai Bacongolais nyonso bao baa na mboka na diaspora mobimba, la main dans la main, dans un esprit nationaliste, nous pouvons ensemble conduire notre beau pays vers une destinée meilleure. Mboko so tosimba maboko na maboko, tokokomisa yango mosika. Et puis bato tu oyo balingi otelema mpo na développement mboka, bao balingi obloquer processus démocratique na mboka na biso, totya bango libanda, totya bango libanda. Kongo, moto akokanga yango na otage te. Ekoma bien commun. Tala, mon cher, omoni état eza bien commun. O moto tu originaire ya état wana efa profite nango. Ya te mwa groupe ya bato mo bo baprofite nango, bamosusu basouffrir. Non, non, non. Ya eloko na biso to yango na osenga na bandeko na biso baya libanda na bao baza awa, il faut totelemela banguna ya mboka, banguna ya mboka ya bato baa na majorité, parce que bango bamona intérêt ya libumu na bango, basala politique ya ventre. Aye abini dia lelo, bapesi ye poste, alie, abosani ndenge makambo to alobaki. Ah non, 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 c'est pas ça diriger. Badirigeaka mpona intérêt général, intérêt général ya population. Est ce que bango baodirige mpona intérêt général ou bien mpona intérêt na bango, intérêt subjectif? Et c'est ça. Merci beaucoup, ndeko. Merci na bato otalaki biso na Tindika Tindika. Babi toza na toujours mpona kosepelisa bino, mpona kopesa na bamoto ozoleka na mboka na biso. Numéro eza affiché wana. Bosabone toujours na Tindika Tindika. Natiki bino, merci.